10 oyo bakangelaki ye na ndako pendant 2 jours pambanda na ye Michel. Ya lokoso. Oh, nasisa likambo na nga te, alokoso. E alokoso. Andaki actualité yango. Namonaki alokoso, alokoso. Est ce que ye na Kinshasa azali na mobali te? Abaki wi, azalaki na mobali. Ebongo sikoyo alandaki ya poto mpo ani alandaki ka stick dessus ya ensemble ya caleçon na soutien ya dentelle mpo alala na mbetu, batanda bien to nini. Et puis comment okoki kokende kose jeter na gueule ya loup? Namoni ko nde tosola na mibali nde biso tokola. Nga ata nde na Mike, nabenga Mike, bazobenga nga na Sarantola, na Sarantole, mpo nayebake eza Mike moto aobenga na tuna Mike bacode ya yanga. Aza fille azoba, fallait baboma ye. Eh, de John. Fallait baboma ye mpo aza zoba. Elle est allée se jeter dans le Oza pour Michel? Il fallait ba, oui, aza mobali na ye. Yo yebi mpasi nini bamona te. Oyebi mpasi, yebi, oyebi ke poto ya pasi, oyebi ke na poto mwasi moto aganyaka koleka mobali. Mbongo bando apesa, yebi mpasi bando auta. Non, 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 omoni nga nafanda na libala, nafanda na libala. Soki olingi mobali, linga mobali. Ndenge nini mwasi wana ayebaki elongi na ye? Seke ye adefiaki mwasi wana. Ntango ozovanda na mobali ya motu, respect ezala. Soki mwana mwasi wana koma ntina niveau alakisa mbele, asali makambo asali ye parce que apesa ye pasi. Est ce que soki olingi mobali ya motu, faut ka mwasi na ye ya ndako ayebaka ye obimaka na mobali na ye, abatela libala na ye te? Alors bobi babi makambo nyonso esalama, mobali aza na kati ya ndako, azali na kati ya ndako. Alors mobali, le mari a accepté. Eza mobali moto atekaki mwasi. Mwasi atuni ye, asali ye chantage: so boyi, toboyana. Parce que abandaki kobenga mobali ya bato na baminuit. Fie Kinshasa alingi kososa mobali ya bato na WhatsApp, na mobali aya na mbetu, ozobenga ye na appel mo, oyebi te keya na mwasi na ye. Nalinga moto apesaka bacouple pasi te, parce que bano batoni na balabala eza bacause ya badivorce. Ozoyoka nga aza na baya na nga basi ba bamarie. Même ngai, ata babalanga mariage te, me nafanda na mobali. Obenga mobali na nga na butu te, opesanga mpasi. Ntango opesanga mpasi, so nakangi yo, ifala sopelema ya moto. Conseil nyoko opesa na bafille? Conseil nakopesa na bafille? Biso bajeune. Linga copain ya age na yo, bosala vie ensemble.